Babengi biso nyonso, yaka soki oza na moyen. Ndenge bakangisa biso Angola, RDC, Brazzaville, oyoki kaka yaka. Presence ya yo ya moto ya Brazza eza necessaire. Presence ya moto ya Angola eza necessaire. RDC necessaire. Toyokani hein? Jamais tokabola un un. Kuna mpe tovandaka kolobaka te ke ah nga aza congolais ya Brazza, ah nga congolais kokabola te. Na lingomba frontière ezali te. Frontière ezali mabota nyonso tozali kaka moto moko. Soki okaboli na miso ya Nzambe eza malamu te. Peut-être na liseki osakani na yo ah mais oyo asi ya motema ah nga nakaboli oza angolais ah nga nakaboli oza congolais ya Brazza oh, Congo RDC non. Soki osali bongo obebisi pamba te les trois Congo ekotambusa Afrique, Afrique mokili mobimba. Alors biso tolingi tosala mosala wana nde ekolongisa biso. Oyo yo si ewumeli nango eta epasuki kosani ekomi ya kala ya ngai eza nanu ya sika dele eza nanu eza mpo na siko la qualité. Na verse oyo totangi, basali mibale. Kasi mokonzi ya mokonzi na na bango ayaki, aponi aponi bakapita, apesi bango misala, ke bosala mosala, bobatela bato na ngai, boleisaka bango biloko na ntango ekoki. Kasi mosali ya mayele abatelaki basali ya nkolo na ye, mpe abandaki kopesaka bango biloko na ntango ekoki. Ntango nkolo mosala ayaki, azongaki, aye kotuna rapport epai ya mosali na ye, Pesa ngai rapport ya mosala oyo napesaki yo. Apesi ye rapport, a controler batu na ye, amoni batu na ye bazali na sante ya malamu pe batu na ye misala ekendaki liboso. Mokonzi wana asepelaki pe azuaki bomengo na ye apesaki na maboko ya mosali na ye. Tango akei na moto ya mibale, akei kokuta batu na ye bazali baza ya kokonda. Baza na sante ya malamu te. Po moto ya mibale ye alobaki na makanisi na ye ke lokola mokonzi akei, akozonga noki te, nasala oyo nga nalingi. Anyokolaki basali, apesaki bango bilei na tango ekoki te. Kasi ntango nkolo mosala ayaki, Atali ete yo ozali mosali ya malamu te, akangaki ye minyololo mpe atie na boloko, esika bato balelaka mpe na oyo baswaka minu, batata na bamama. Ezali lisese ya Nkolo Yesu na na bayekoli na ye. Lelo biso tobengami bandimi ya Papa Simon Kimbangu na kati na mokili mobimba. Tozali kosala mosala makasi Simon Kimbangu na solo? Tozala lokola moto na mayele oyo abatelaki bampate ya mokonzi na ye mpe apesaki bango bilei na ntango ekoki. Ntango mokonzi ayaki, asepelaki na ye. Mosusu soki azali na moto na ekobo, atika ekobo na ye. Wana bilaka ekowumela te, akokata mongala na ye mpe tokosepela ye na nkembo ya suka na nkombo ya Tata, Mwana, mpe Tata Molimo Mosantu. Amen. Totelema twasamba. Tate totena mu mazulu, bika kumbwa kuya tshikufa, bika tshifungu tshia kukiza, bika luzolo lua lua batoto be bonso mu mazulu, dia kuetu kalumbu kalumbu, utuvana elumbu eki, utuyambukila mpuka dietu, bonso betu pe tuayambukiki. Kututwalani mukukumuluku, kasi tutwalani mukwa wambi. Kadi kiaku kifumu ye ngolo ye nkembo ya mbuyangu munakukwase ye mwana ekata mwana mbelela. Amen. Tunga. Bokongoise ya mwana ye mwana mpenza Sabala samedi le 29 décembre 2012 Leli Malongi longolo kwa maman Mbuyi Kalamba ya Mwizi ye Ndomoki ku école de formation biblique ya Ntangili Nkanda Mnyoni Wanzole wa Mose Kabuki ya Mamole ya Ntina te Nzambwaki Nkanda Wanzole Mata Kabuki ya Mamole ya nzila ya makuma ya etano te makuma tano ye Mosi Leli Nsasu wa Malongi Mutaliangu Lunda Ivangila Mukasipo Unalukuta Miela Yeto Metanda Mfulusu Lelo ezali mokolo ya poso samedi le 29 décembre 2012. Moto ya koteya biso ezali bongo mama Muli Kalamba. Ye azali molimi mpe moyekoli na école de formation biblique. Ye atanga biso mikanda mibale, Exode chapitre 20 verset 1 à 17, mokanda mibale Matthieu chapitre 24 verset 45 à 51. Tolandi ndenge ayekoli biso mateya mama na likambo akoyeba tosalela po ete mokolo ya suka milimo na biso ekoka kobikisama. Tongo pokwa butu mpe moi tozali kolandaka maloba ya Tata na biso, ezala na banzembo ye akotindelaka biso. Message principal na ye ezali ete tokomi na suka likambo. Tata Nzambe alingi kosepelisa bana na ye. Monguna Satana atikali nsima te, akangi maboko te, mayaka ezali kosalema butu mpe moi mpo na koluka kodistraire bana na Nzambe, kopekisa bilaka. Tata Molimo Mosantu azali kolendisa biso, bilaka ya Nzambe ekoki. tour ya biso awa tokoyemba nzembo wana. Ntango papa koloba, avant papa aloba nzembo, ok, nzembo wana eflataka, eflataka. Mama dirigeante, boza kolanda ngai? Nzembo wana eflataka ntango avant loba, kopesa, ekobeta papa loba. Mukumbwa se ye mwana ye mwanda velela. Lumbu kyakele sisabeli bonso uchidi muketo zilu munkunga. Ganganga mibuto misapeto bantu. Nsaku mufila kujena. Mwana kutu pasipo mwana wawa na benda bejila. Eza koyemba nzembo. Fumwe. Nzembo wana enkolo oyo Ngeye suka kuwazola wana kusa muntu. enkolo nakopesa ye nini? Ese toza na eloko ya kopesa ye? Kasi asala nini? Asunga biso tosalela Nkolo. Tosalela biso parce que tozali bato na ye, nzoto na molimo tomopesa mobimba na ye. Wana nde nzembo ya suka. Donc banzembo misato bokoyemba, oyo ya bino moko, oyo ya suka nde yango wana. Ntango toza kotelema, totonde maloba ya papa, nde wana bobeti nzembo wana. Ok, eza déjà classé, hein? Oyo ya liboso, ntango ya remise eyembami, avant maloba ya papa nzembo, nsima maloba ya papa nzembo, ntango toza kotelema nzembo enkolo nakopesa yo nini. Bato ya retard, bato ya retard, omoni ndenge nini, ndenge tobengaki bakombo? Est-ce tosimba babrevet na bino? Retard ya kosila, topesa to topesa nanu, bozwa na maboko ya papa foto. Zina ngindu za mbote papa, ngindu zina za mbote papa. Ngindu zina za mbote papa kali mkuna fana ndi ambote kwa papa kenka kuja kabaka. Papa Makanda yelingamawizana imomotiziyekola watoto bandongo Mungu wase ye mwana ye mwana wela. Munakumbwa se ye mwana mwanda velela. Tufukamane muvutule funda lya matondo bwabelo batatu bambongo munankeba eno tukebelenge fuku lya mbimba tumuwetenenge kya tuitilingi munzo ya Nzambi, nzo ya mauka muwelo uje na nkuta kwa beitu pasi twalunda twasalila lyompe zulu ikunda kieno toto etikula malo beto katoleno kulusonga ko mena munza beno lutumeleza mena munza tala zimvita tala lufwa tala malalo malema mpe mapotele munza ya mvimba beno isalisi munatangwa mbasi luiza la tusalisa banzela Afrique, banzela Congo Braza, Congo Kinshasa, Congo Angola, banzela mama, banzela futa za libundu minkuikizi yemene mikuikila banzela kwa nkangu kotanga mu Yerusalemi ye nkangu kuvaikanga mu Yerusalemi. Matikwizilanga mu Yerusalemi peno lutumene mazaba. Bika ndoto zenu za kuna eswe kuna njita za kalepi. Sitovaika kunganda ilanda nzila za bisalu. Vitentu salamanima kaisa sumbulo ongo za kalepi. Unazora kwa ngisi yemoane mwandavele. Amen. Pungi anzi tusukwa tata mfumolongo mfumo dibuni. Tata baba jambo teketo eh? Avoi akorele tere fioti. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo. Oyo balobi na biso yango nde tokosalela. Misala ezali tokosala te. Baoyo bazali kokende problème ezali te. Ata tokei tokozonga kaka. Tokendaka mpona komibongisa. Mais biso bato totikali to transport camion nano eye te. Misala ezali tobosana te. Ndenge tolobaki lobi. Kolona mpe kobokola. Tosali elanga ya loso presque partout. Yango nde toliaka na bonne annee. Tango ekoki ya kokata loso na bisika nionso. Makambo ya poulailler ya zone tobosana pe te. Misala ezali kuna. Mundele oyo asalaka makambo wana akoya na janvier. Toyebi mokolo te kasi tomibongisa. Oyo etikali ndenge tata de la ville alobi. Ba ndako oyo elingaka ba mayi ezala mingi. Mayi makoya ya pompe mais bakendaki kosomba nde biloko. Nde yango tozosenga tobongisa mboka na biso, totondisa ba mayi bisika nionso. Tosilisi na kombo ya Tata, Mwana pe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Mosantu, nakanisi biso banso tosili komona oyo babelemi liboso ya Tata Mokonzi ya bule. Sikoyo tokobeta matoi na batata oyo bamama bazali ko bayaki ya bazali awa na programe ndenge ebongisami. Merci papa Diete. Na nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Tata Molimo Santu, kobanda le 11 septembre nde. O nkombo ya Tata, ya Mwana mpe Mosungi Molimo Mosantu. Sur la terre par son amour. Bobateli biso uta mokolo mwa leli. 5, Conseillère Mama Kitemoko, Mama Reverende Bakoma Charlotte mpe Mama Reverende Gloriose Katuaka Papa. 6, Charge des champs, Papa Munganga, Mama Muzinga mpe Papa Chi. Oye! Oye! Papa. Bozala kimia bolanda bakombo bondimaka. Tobengi papa Feli Musangi Ndongala. Tobengi Tobengi papa Masumu eh, Godefroy. Mama Bakoma Charlotte. Papa Bo- Papa Ngomele. Papa Lumenga. Chika. Papa Nsambu Toko Zakari. Papa Champe. Papa Akambuika. Mungua Nisha. Mongombe. Papa Finana Mar. Papa Masangu. Papa Okito. Koko. Pierre. Mokanga. Papa Janzeke Mokanga. Tata Epenge Otombo. Papa Omeja. Papa. Mama Likesa Lingala Marie José. Mama Akoma Kose. Mama Maboni Teka. Yambo. Mama Nana yote komote. Nana yote komote. Yaka. Aya. Santo tozala na kimia sikoyo tosengi papa na biso. Tata Molimo Santo. Nasete, biso tozomona, okomba yango, okomba te. Oyo ezali ntango na biso. Kuna na Bayuda baklase ezalaki boni? Tanga yango. Klase Ilele na klase ya Seshimaya. Boye? Mibale? Ebongo na biso eza boni? Mibale. Eh, tanga yango. Klase ya Nkamba na klase ya Lutendele. Ah, Yerusalemu ya kala, Yerusalemu ya Sika. Ah, oyo Yohane amonaki, eh? Euti likolo esali nini? Ah, Yerusalemu ya oyo ezali chance na biso. Ah, likambo nasepeli nango, échec ezali te. Bino nyonso bozwi, eh? Bino libanda, eh? Kasi awa biso topesi grade te. Oyoki, eh? Bozonga epa na bino, soki nomination ekozala, baprosile bakopropose batingi awa biso topesi. Toyokani, eh? Tokende kowelela te, topesi grade te, tokende koteya, topanza sango na mokili mobimba. Abo oyo etikali tokobongisa mpo topesa bino motuka oyo bokende nango. Toyokani, eh? Bino te, tosepeli mingi. Bouti Nkamba, oyo ya mabe botika, oyo ya malamu tosala nini? Kaka yango tozalaki nango, tosilisi na kombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Solo. biso liteya te. Tata, Mwana, Molimo Santu. Tata, totondi bino botuli. Bolingo na bino ezali monene kati na biso bana. Oyo biso tosengaka, bino bosalisaka biso na molimo. Toyaki mpo na koyekola, tosilisi sali 3 mois na kati ya bolingo, mibeko mpe misala. Awa tokoki kozonga. Oyo opesi biso, tika ete tokende koteya yango mokili mobimba mpo tobika. Tozosenga ete salisa biso pasi eleki. Tala ba malade eza komema biso na nzela liwa. Kanga ba nzela wana nionso ya ba malade. Malade oyo etiaka satana na nzoto ya moto Nzambe moto alongolaka. Ye moko satana akokoka kolongola te. Pamba te ye te moto azalaki nzoto. Bino nde bosalaki biso. Salisa moto nionso, famille famille, ndako ndako. Awa tozali kokende mpe tokokuta bango na kimia. Biso mpe kokende na biso, bongisela biso nzela tokoma na kimia na kombo ya. Amen. Bomata esika Faki azali, tokanga maboko. Otelema na position ya bien. Esengami na bapapa ya volontaire, bapapa volontaire, biso nyonso toleka kote ya biro ya papa Kiangi, tokende kobimisa loso. Bamama volontaire to baluka na nsima ya residence ya papa mokonzi ya bule mpo na kozwa kantine kotoka mai. Bapapa volontaire, bapapa ya makasi, to baluka na biro ya papa Kiangi, tokende kobimisa basaki ya loso eza na kati. Ba papa volontaire to baluka na nsima ya biro ya papa Kiangi. Oyo alokoti beret ya ba policier. Nani alokoti beret moko awa ya ba militaire eza ya ye te. Ezalaki likolo ya kiti, botala ba kiti ba mama protocole. Papa de Simon Kimongo Kiangani, papa Diangenda Motima Molimo Santo. Mama, merci pour na motuna. Oyebi yo na ngai naza collègue, ngai naza disciple. Disciple ngo loba longo ki. Otoyebi kolo Yesu na tango kala tango tomona bayile bayekola na ye. Fallait bayekola makambo ni makambo ngo kuna tika na Nazareth, Jésus de Nazareth na na Jérusalem ya kala, makambo wana bakomona na Bible, na na buku moko boye na Bible. Ngai na mati na Yerusalemi, tango na mati biso ba biloko mibale, kobondela na misala. Entre autres, mosala na ngai en tant que mopanzi sango, namonaki en tant que disciple, kuna kende koyokola oyo tata Dialungana atika kuna. Wana namonaki donc nakota formation na école biblique et puis comme école biblique yango mama Marie Mwilu Kiawanga oyo asimbaki bapesaki ba carte liboso. Donc vraiment ezalaki na ngai mpo na ngai nécessité utile en tant que disciple ya Simon Kimbangu, la voix du Kimbanguiste, donc voix wana mpona yekola sikoyo nakona koloba nini. Yango namonaki ete nakota classe oyo ya Bible, nayekola Bible yango bien comme ça ntango na Europe napanda sango mpasi mino ndenge elongo mani. 3 mois, eza trimestriel, ezalaka trimestriel. Nabandi le tobandaka donc horaire na ntongo dès qu'on est esili na 8 heures kuna tobandi 8 heures tete jusqu'à 10 heures, 10 heures 30 tozwi mwa pause ya 10 minutes, tozongi te midi 30, okomi midi 30 toke pause, tozongi suka te 14 heures, 14 heures te 17 heures. Donc voilà. Mais déjà basosola ke esika mosusu eza te kaka Yerusalemi, nde oza na Yerusalemi mpo alobi bien que na ekole na Yerusalemi ya kala bakelesi ezalaki mibale, awa mpe ezali mibale, mais biso lotendele mosusu awa na Yerusalemi oyo na nkamba ya oyo ezali ke vraiment ye moko azali chaque ntongo ozomona na ozo bakocha ozokota bondele ya suki ntongo ozozwa mbote ya butu ya soir. Donc c'est vraiment important mpo na ngai, vraiment c'est très important na discipline mingi mama mpo na clin d'œil bete oza nkoma azali mandu moto nina ma onso bagi kubika tasimoni ngoto na bible ngolo to don sala na lundi kya wonso no mono yeno mpangi mu mfumu tasimoni ngo kenga God wide ya Congo koma azali mandu j'ai j'ai qui j'ai pas simoni ngo kenga l'esprit de vérité. Merci. Mwana mpe tata Molimo Mosantu, mama. Nasengi bolimbisi, tolingi toyeba nani nkombo na mpe yo. Na nkombo ya tata, mwana mpe tata Molimo Mosantu, nkombo na ngai nazali mama Mbuyi Fabienne Kalambay, naza motu ya Kasai Oriental, me naumeli na Nkamba, nasali 4 ans. Me nakofanda na Nkamba, namoni toyaki nde formation spirituelle yango na nakotaki na école biblique, tomoni makambo ebele ezali kuna oyo biso toyebi te, me ezali bitumba ya molimo, tolongi yango. Yango tozali kopesa témoignage ya kolakisa ke baoyo mosusu nani bakoti école biblique te, baya bakota, bayeba ndenge nini ekimbangisme, bayeba ndenge nini ya koteya, ndenge nini ya kopanza sango ya tata Molimo Mosantu, ke papa Simon Kimbangu Kiangani azali Molimo Mosantu. Yango nazali nango ya koloba. Esengo mingi lokola lelo ezali mokolo monene, tozwi babrevet na biso na ntina ya etangeli na biso na kati ya Yerusalemi, école biblique. Nkombo nango ezali école biblique ya mama Mwi Marie Kiawanga Nzitani. Nazali nango, il faut topanza sango na mokili mobimba ke Nkolo Yesu alobaki ke nakei epai ya tata, nakosenga mosongi mosusu akoya kosala mayonga nasali te. Yango tomoni papa Simon Kimbangu ayaki, alekaki na nzela ya Nkolo Yesu mpe alakisi bunzambe na ye. Posa na biso topanza sango na mokili mobimba ke papa Simon Kimbangu Kiangani azali Molimo Mosantu, mokili mobimba eyeba eke azali Nzambe. Pamba te balobi awa na Nkamba Yerusalemi bato nyonso balandaka école biblique baza mpona na nkombo ya tata, mwana mpe tata Molimo Mosantu. Likambo wana soki tozali nango na mutu na biso ezali malamu te. Papa Simon Kimbangu asangisi bikolo na bikolo, asangisi bikolo na bikolo, bangala, baluba, batetela, batribu nyonso na bamindele bazali koya na Nkamba Yerusalemi. Mpona nini tokokabola bikolo? Soki papa Simon Kimbangu azalaki mokongo, alingaki akufela na bakongo. Lokola atambolaki mokili mobimba, aye kokufela na Katanga, aza moto ya ekolo moko te. Tosangana, toya kolanda likambo ya motuya na Yerusalemi. Yango nde likambo toza koyebisa bango yango oyo. Soki otala mokanda Nzambe, Acte des Apôtres chapitre 8 et puis Acte chapitre 19, donc nde na chapitre 18 lisolo eza kuna. Mokube donc azalaki moto moko ya koyekola, azalaki ministre de finance mpona kogérer mbongo ya mama Kandak. Mais tata wana azalaki mpenza na niveau élevé mpona baétude ya classe, mais mpona likambo ya Nzambe. Azalaki zero, azalaki kotanga Bible. Batuni ye, eske makambo oyo ozali kotanga oyebi yango? Ye alobi ete nayeba ndenge nini soki moto alakisi ngai te. Bon, batuni ye motuna, ye moko atuni motuna na mokube. Bon, makambo na Filipe, makambo nazali kotanga, mosakoli profete asakolaki yango mpo na ye moko mpe mpo na moto mosusu. Filipe ayebisi ete makambo yo otangi, mosakoli asakolaki yango mpo na Nkolo Yesu. Ezali mpo na mpo na ye moko te, me mpo na Nkolo Yesu. Makambo wana ntango babomaki Nkolo Yesu, bakangaki ye, batiaki na ekulusu, alobaki ata eloba te. Donc makambo wana nde ekokanaki na ntango wana. Ntango mokube ayoki makambo wana, alobi oh, me mokanda ya Nzambe namemaka chaque jour, nzoka nde nazalaka na nga bleu, eza kaka lokola kiperoke. Alors lokola sikoyo na soso nekomi sikoyo nakomi mondimi, nini sikoyo ekangi ngai nzela mpo ete opesa ngai bateme? Ntango mpe alobaki ndenge wana, bakiti na mai, apesi ye bateme. Kobanda ntango wana akomi convaincu, akomi mpenza kimbangi mondimi, asosoli na ntina kimondimi na ye. Me ntango azalaki kotanga, aza koyebana ete yango mpe papa aza koyebisa biso ntango nyonso, papa Fuma Mbanza Dialunga na Kiangani, ke ntango lingomba ebimaki libanda, esala ezalaki moko te. Okomona exemple, moto atangi mokanda ya Matai, me ntango aza kosembola o lingomba ya Matai elobi boye. Mosusu atangi mokanda ya Romain, ntango aza kosembola o tata Loma alobi boye. Nzoka nde tata Loma ezali moto te, me eza lingomba. Alors yango bamoni te te malamu tobongisa classe, biso nyonso tozala eteyeli moko. À partir le 26 juillet 63 bafungola école publique. Donc sikoyo tokomi eteyeli moko. Meme motu azali awa na RDC, Brazzaville, pays nini, donc soki alekaki awa, il faut sentir ntango aza kote ete wi awutaki na Nkamba. Mposa bapapa eza ndenge wana, tozala uniforme. Yango nde baya, parce que papa aza koloba mokili eningani, baza koluka Molimo Santu aza wapi. Me ntango bakoya komona Molimo Santu, nzoka nde Molimo Santu bazali mpe na bato oyo bazingi ye, bandimi na ye, bana na ye. Alo ntango mokili bakoya, tokozala na danger. Mpo na nini? Biliaka biso bikoki. Papa Fumolongo Dangenda Kuntima apesaki chapitre ya Sakale ya 8:23. Mokili ntango baza koya, soki bayebi toza kimbangiste, bakokangama na yo kotuna yo ete lakisa biso makambo ya tata Simon Kimbangu eza ndenge nini. Soki oza na ebandeli te, Papa Fumolongo alobaki ete mabanga ekoboma biso. Donc yango bambuta balobaki ete tata na mama ntango azali yeba talo ya kwanga. Et puis soki oza olonaki bilanga makembe, ozali kobenga mopepe, tia banzete po ete soki te ekozala mpasi. Voilà. Merci papa. Merci maman Tetis, pasteur Tetis. Mais comment ça? Papa, okame fota famille ya bato. Oza parle na ye. Kotuna papa asengi wa professeur na directeur na mama na ye. Yo alingi okende wapi? Na mbango mpe na loboko. Godia. Papa.